Sindika Bosolo, na Bosolo to mesana koloba mwana mboka Ange Kachila, azabongo mongamba na bino pona koloba bino mayema koleka na mboka ya Kongo na Bosolo, tozawa na kosala mosala penza na Bosolo, elongo na bino tokosala penza makambo kitoko pambate, biso ndeba ya bino pe ya biso tosito mesana kibonde kona biso motako kata zate. Mwana mboka Ange Kachila mesana bongo kopesa bino basango na ndenge ya Bosolo, basango obolingaka, pena ngonga obosibo mesana na mwana mboka Ange Kachila, ba reaction na bino, makambo na bino, mituna na bino, WhatsApp eza wana pona kobenga, na za wana pona bino, bino pe boza wana pona biso. Mbote mingi na bino bandeko balandi tindika na ipayo bozwami na bomisano tulingaka kobeta masolo na Bosolo, lelo penza to kobeta masolo mwa mingi ngana bino na kolakisa bino bilili te me to kolinga to bakisa mwa ba mayele oyo tokoki ko komisa mboka na biso ekende penza na kokoma na mai oyo ekoleka nyonso awa. Tata Mokambi alingaki kitabongo na Goma. Ezalaki contre taba makambo beleza mutaba makambo beleza te ke abangaki bandeko ya PPRD o balataki bilamba ya INC. Po basi basala coalition na bango to bandeko babanda kala kimia ya INC po ete FCC azana nzela po kosela bango musala. To moni ba bilenge mingi ya PPRD balataki bilamba ya INC basimbi ba drapeau ya INC bakomi kolata ngo boni bakoti boni. Et puis si biso siko mayele koyeba ete INC azo sangana na bandeko ya FCC bazo bungitsa Congo. Eza Tata Mokambi kolo abangaki bango te pamba te Congo ezaka ya INC te. PPRD azwaki Congo oyo panda mikolo ebele me akoki kozindisa ngo na mai te po ete ba Congolais nyonso basi batelemi na kolingana meka kotia mwa point na maloba na kolanda o tolandaki bilili ya mama Eve Bazaiba o nazaka penza na boto sepai na ye me kokamwa kaka biloko akoloba on dirait ye azaka na kati ya Congo te biso nyonso awa tobosani ke Kabila le père nde yaki kotia Congo na boumbu. Est-ce que Kabila le père tokoki kobenga ye lokola héros na kati ya Congo to kobenga ye lokola héros te bandeko musu bazokoma balobi mama Ange tomoni déjà au Jefram babimisié bako bimisié te lokola boni déjà au Jefram azali kambute déjà au Jefram atik akuta Kabila le père ateka mboka balkanisation bat baganga kezaka Kabila le père ateka kala bata catholique ba yaki pona kosangana pona bateka ngo penza bien eza po ete ba Congolais basi batelemi alelo solo ba Tata Mokambi kola lakaki bato akosilisa guerre na est akocha état major na est que kocha état major ngo ezali kamboli seki état major ngo banani ne ba kobunda est-ce que biso noso to yebite to ko banza teke biso to rasus na bato ba kobunda bitumba te bato batikala kobunda ba guerre batikala batata na kala est-ce que to si to zubi lenge asika po ba kende kobunda la guerre banani ba kotia bango na kati état major wana ba kozwa chef état major ba tie oui ba tie wana siko banani ya kozala na bango sala bango musala basunga biso bayo bakokamba mboka na ba ndeko na biso ba conseiller basunga Tata Mokambi kolo toza na posa Tata Mokambi kolo ye moko azwa bokasi wana pamba te yende aza mokonzi koluka lolenge nini akozwela biso bilenge ya kotangisa bango mwangonga mukie po ete bayekola kobundela mboka kotia bango pe na ba condition moko ya bien lokola ezaka libanda moto tango ayebi akokende kobundela mboka ayebi keza mpona liwa akoki kokende pa kufi ake libela me ntango yo kozwa moto po pesa ye salaire lokola $150 $200 po akende kobundela mboka akoki kokufa pe atiki libota na ye na eloko te tozosenga boye lolenge bandeko na biso ya parlement bazwi likanisi ete babakisela bango basalaire mpona nini te kozwa basalaire na bango wana kokongola biso bilenge o baza na posa kobundela mboka pamba te bato babangaka misolo ezaka te bato babanzaka te ke basoda pe baliaka babanzaka te ke basoda pe balataka bazalaka pe na bana soki tozwi mapinga na biso totie bango na esika oyo ekoki kotia bango bandeko wana bakozanga kobundela mboka. Mama Eve Bazaiba lobi ndeko alakaki bato Tata Mokambi alakaki ba discours ya ebele asali te kaka na mbula misat otomi bale o ndawo ikocha état major kuna mboka moko bozanga bato bakoki kobundela mboka moko eza infiltré na ebite ezosala pasi pamba te soki biso to baye o bazali boso na biso bayebi lolenge nini Kabila le père ateka mboka oyo akabango biteni na biteni toyoki koto bazokomela biso mama Ange boyebi te ke mbongo ya Ojefrem ekendaka kofuta basoda na Tanzanie tokamwe tolandeli bakor ya Kabila le père oyo ayaki kokanga biso na boumbu kala to bandai koyeba te tozobenga ye héros yenda aki koboma mboka
akia sangani na ba oyo na kopesa o parti ndambu bo na kopesa bato bazo réclamer ba parti na bango pamba te bazo ka ba corda bango ya kala lelo tozo luka ndenge nini ya koyebisa ba imboka eloko Kabila le père asalaki etalaki kaka ye pamba te Kongo ezaki atata na bango te Kongo ezaki biso tango ya kende koteka Kongo na abanzaki akenda koteka ngo ezaki village ya batata na bango to ezaki village ya ye moko wana etalaki ye na ngongo tozo luka ndenge nini ya koyebisa bato ete Kongo eza ya kokabwana te Kongo eza ya biso nyonso toza na babundi te Kongo eza na kati ya désordre bato bazoye ba valeur abo moto ezate ngala kopesa kaka ndakisa mingi te lelo na kolobela mingi bandeko na biso ba militaire bazana na place ya kofanda te soko okena ba camp et comme kutu ba référence ya place ya salité et comme kutu ba référence ya place ya ba insécurité pona nini ba papa na bango baza penza kofuta mama longa te bazo banza te ke ko bakisa misolo et pas ba militaire to ba policier et ça ko silisa insécurité na mboka soki to bito tambola to tamusa micro na biso ka tindika o mona ke bato bazo sala insécurité za ba policier pona nini za nzala mais pona nini te ba lobel na biso ko luka ndenge nini lolenge nini ya ko bakisela ba policier wana misolo po ete batika population kimia moto ko kaniselo wana zate ba député ba kei pona ko senga misolo na bango bazwaka déjà mbongo ebele musala ba ko sala mate pona ko zwata ba ministre obenga ba ministre ko interpeller bango ko tu ko isa bango musala bango ndenge sengeli ezo simba te bande ko ba komi ko komela biso ete ndeko na bino moto moko ya cash Augustin Kibasa yepa ibi population aibi passe ya population lelo yazo koka ko bundela bande côté pona ba crédit Vodacom azo iba ba imbo ka crédit kaka pamba boye Orange ko koma kaka message boye azo kotsa bato na ba option mo boye muto alingite donc ebi état de droit to kanisa ngo za pona kokanga moto na muto yeba ebonga na ye ndeko Augustin Kibasa Maliba oza moto moko outaki na kati ya opposition obi lolenge nini opposition esalaka lelo siko ekomosala biso mwa soni pamba te tozaki mwa fier pamba bato bamande ko lobela to ko bundela mboko ezaki bino na kati opposition lelo bapesi yo kiti bundela mboka na yo salela mboka na yo okomi bato bakomi kolela pona kombo na yo tozomona pe eloko moko te tozana posa ba sanction tata mokambekolo ministre nyonso ebika zo sala musala na ete na ameka penza ko sala musala na ndenge sengeli sino te biso to ko yebisa bato babanda ko tanga bakomba ba ministre nyonso bazo sala musala comme il faut te po balonga kango to zo na ngonga ko bondela te to zo na ngonga lo bateke na kati ya coalition soki musala zo simba te coalition etali biso te coalition ezaka na kati ya constitution te en tout cas tata mokambekolo to sala posa ofongola biso miso pa ofongola miso ti ya liso na likolo liso to na ngonga ya ko bondela te pamba te na ngongo to sala posa mingi ba bundi o ba ko bundela biso bitumba na este wana ekomi kosala biso passe ata olie oseki otali bandeko na biso ndenge ba kosala bango ekomi kosala biso passe bandeko mususu bayibisinga pa koyebisa na ba kambiete eza na bandeko oyo baza bazo sala bitumba na este bango baza awa bazolia kimia bayebani neti ndeko mama F bazai balobi likanisi ya tata mokambekolo eza bien te po tata mokambe pesaki ete bakanga bato oyo bazo sala mobulu na kati ya este alobi babanda na kokanga bango après bakomata na ba o batindaka bango eza likanisi boko malamu ya lobi te babanda na ba o basalaka trouble wa yango biso ngai na sengi ye soki ayebi bato basalaka trouble wana akende ko porter bango plainte po ata la paix justice wala soki ezosala solo to ya solo te pamba te bato nyonso bagangaki ezalaka kamere lelo tomoni ba déjà aux frères bakange magia bato basolo babimise pamba te aza na raison Kabila le père ateka mboka kala ye ayokuta bakor Kabila mwana sali continuité nango sikoyo tosenga na tata mokambekolo fati fo fongola misu Kongo eza ya Zambie te eza ya Tanzanie te mbongo la biso ko bimali banda pe ko futa bato misusu te o fongola miso meka ko taila biso likambo ya mboka na biso oyo pamba te bakor ese salama kala bateka na bandi ozana kati ya kobundela ya koluka nini ete okoyi kosala po ete Kongo ezwa kimia toko senga lisusu nga nazo senga lisusu na mama F Bazaiba oza penza opposante solo tangela biso so zoela biso bato oyo bakombo ya bato wana oyo yo yebi bango batindaka bato na este kende kofunda bango biso tokozala na sima na yo tokoki koyoka bandeko na biso balelaka te nyonso bafandi kuna bino bozoseka kuna na este bato bakufi bazosala ngo nanko po ete basabote ki bokonzi ya faci kuna bato penza bomoya bato eza te komona bamama mosusu bazoviole bango bapapa mosusu koloba te ezosala biso pasi na yango wana mingi nazosenga na tata mokambikolo vraiment ameka kotia likanisi na ye ya kozwa bilenge tango kozwa bilenge wana mbongo badepute soki bafuti badepute $1500 ekosala nini député kendaka na parlement po akende kotonga ba immeuble
to banda système ya soki moto alingi akoma député azala déjà na misolo na ye pamba te soka kei kuna eza po asalela mboka za misolo te bango bazokende kuna na likanisi ya kosala misolo ebele po batonga ba immeuble mbongo bango bazosenga babakisela bango balongola lisusu ndambu baluka bilenge o basala posa kobundela mboka pamba te tolembi likanisi ya tolembi koyoka bandeko na biso bakufi boye na ese ba violer boye na ese eza po tozana nuna basoda te de armée la biso esangana nanu na ba Rwandais na banani ezoyebana te o azanani pona nini Kabila le père ayela biso ba sorti nyonso ya basoda ayaki na bazambien ayaki na bangolais ayaki na ba Rwandais surtout bango bazana mitema mabelo kwa ya basatana ayela biso ataba na ebite ezosala ekomi ko sala biso moi pasi menga na kamwe kaka mama Eve Basaiba azaka na Congo oyebite ke eloko nini ezoleka compromettre batu akosala état major na ese yaki po asa beti baton magique te salami mama yo yebi état major pour la installer on na este wana faut ko sala nini de 1 na utai koloba susu na ko bandela pamba te lelo na koloba mingi pona ba militaire mingi pona ba militaire pamba te biso tozozwa bango penza na bosenga te tolbite bazana bosenga te bazaka na bosenga soki babito kende este bake este to sala bake este ngo ebele bazokima to sala lokola baninga basalaka bazwaka basoda batie bango na kiti moko soda zomona ke musala oyo eza kitoko mazo pesa mutu musala moko ezana na misolote ayebika okenene ko kufa akosa musala bondi to sape na basoda to sape na babundi yango to bokecha bango na este kuna baza wapi to zenga na tata mukambekolo asala to lukalikanisi nini akoyiko tela biso bilombe ba koyiko bundela mboka na biso po ete soki to kangika ka moko na kasi ya mboka na biso to zwa pe état de droit wana ekoma pe tina kati na bango ezana ndeko moko lekaki na bosolo na politique pa ndeko nanga Israël Mutala alobiete tata mukambikolo soki atie bango na kati ya gouvernement te bango bakotia ye mal à l'aise bakotika este kimia te bon nako moko tokoluka toyeba mutu wana tokoluka pe to samba pe na surtout biso ba congolais soki ya tiki na ye biso ba congolais tokoluka siko to samba na ye poye alongola likanisi ya Congo ezalaka kaka gato te asala posa kolia bapesi soki bapesi te fois bebisa ngo po eza tata na bango te Congo eza biso nyonso tango bandeko na biso bazokufa na est ezosala biso pasi ezosala biso pasi kotala ba député na biso bakoki kolobela biso basala musala moko te oleba luka solution nini ba roulage bazotia batu mal à l'aise batu moto bazana kimia te ba taximen bazana kimia te koluka lolenge nini ya komatise la roulage to policier salaire koluka lolenge nini ya oyebisa bandeko na biso na soki bakangi mutuka bafutaka mbongo na banque soki balingi ba libérer mutuka muninga ye alakisi bango papier na ye bazongiseli ye mutuka na ye mais soki bakangi kaka na ngongo na koloba soki ka bakangi mutuka pona kozongisa mutuka bapesi mbongo azu atie na poche ya soda atie na poche ya soda yebisanga mboka nini bavivaka bongo mais eza na bato bakoki kotia ata mwa lisu na ete société civile oyo to mouvement citoyen oyo to bandaki kobanza bango bakoki kobundela pona mboka lelo bango bakomi kobundela pona bayi politiko ekomi kosala biso soni bato bandai koganga Kabila dégage tozo komi koluka bino pona kotambola koyebisa na gouvernement oyo bakitisa lipa na beteli akasi ya maboko azali ministre économie na beteli maboko pamba te akomi déjà koyebisa na peine victoire amatisa lipa akitisa pe misala boye bandai kosala ngo après 2 ans ou 3 ans to bandai kozela biloko boye kala soki tozali na baye o bazana posa kosala mboka na biso okende liboso masolo lelo mingi ezalaki po ete babundi bazate tata mokambekolo biso base bayimboka oyo kaka base na olokwa na lubaka na bandeli base na oyo ezande Congo biso ba congolais na ba congolaises tozosenga na yo tozosenga na yo tata mokambekolo omeka kotia mayele na yo na likambo penza etali basoda na ba policier pamba te ba policier bato liboso nde bazosala insécurité na mboka kokanga mituka ozala na carte rose ozala ngote bakangi yo
oza na infraction te bakangi yo nyonso wana ezani bazoluka misolo pamba te misolo na bango eza mike baye oyo bakoki kolobela bango badepute bango wana bakei nanu koloba mabumu na bango bazwaka deja mbongo ebele na 3 ans soki 2 ans oyo basali mosala moko te ma bazosenga babakisela bango mbongo bomoni deja esika deja toza na pasi makasi tata mokambe kolo yango tokomi kaka kotalela yo pamba te yo soki olobi te to soki osali te bayimboka bakokufa na banza ekozala mwa likansi to mayele ona zaki nango na posa to kabola na baninga ba obe basasu na mayele mususu okoki kokoma pamba te Kongo eza biso to meka ko bakisa mwa mayele na kati ya Kongo tokolinga to lobela lisusu makambo etali Bukanga Lonzo bande ko balobi to okaki lisolo ya Bukanga Lonzo ebetamaki mais ekoi na se po matata ponya lobaki ete azana ba preuve na ye soki balingwa funda ye aliaki mbongo Bukanga Lonzo te bon eloko wana ezalaki salamaki Kabila na matata ponyo bango nde bakoluka bayebisa biso ezalelekaki ndenge nini mbongo esali ndenge nini epe babisaleli o basomaki po ete bakosala masangu misusu esali nanu musala te ba moteur bayibi biloko bayibi tokozala na posa na ngo tozala na posa ya justice penda afongola ba dossier pamba te tokoluka to banda kolela nzala te mbongo se bima po ete masango bayimboka esalama mbongo wana se bima wana il faut ezonga lokola ba conteneur o bakangaki banda ko futa ba douane te mbongo wana lokola ezozonga komo sala biso esengo mibata ngozozonga komo sala biso esengo mboka ezalaka boye mboka nini ezanga entreprise mboka nini ezanga l'état zanga eloko ya kotekela bato na moins cher ezaka ba privé na mboka nini tala esika to uti na bino to uti na place moko l'état zalaka azaka ne loko moko kotekela ba mboka tala place to uti na bino mboka moko l'état zanga eloko ata ba port ezate ledia oyo ya batu ya biso te ledia batomboli yango bazu ya l'état ba fini mbongo ebele tolingi tokotisa epai ya bato epai ya l'état topimela mbongo po ete lobi ntango tokosenga gratuité baloba ete misolo eza te mpona gratuité ya bana na biso moko ya bana mboka mosusu tema ya bana na biso moko tomoni esika touti na bino eza likambo liseki te ka nde na bandai koloba ni bandeli ngonga tokomi oyo eleki kitu ngonga oyo tobandai kotambola na nzela tobenga na Kabila kende ngonga moko ya makasi ya koyeba ndenge nini ya kotombola mboka isi ekomaki lokola chantier moko babandai kotonga po babuki foko zonga lisusu place babandai kobuka pona kotonga Kabila le père nde tobandai kokanisa hero Kabila azalaki hero te kotika biso nde na bowumbu ya barwandais aki kokanga biso na bowumbu ya barwandais tozokomi kobelela est l'ouest eza na pona ye kokotisa kaka ya koti bato wana awa bato batia trouble na mboka na biso toyebi ke toza pe na elika tokosambela pe ekosimba kaka pamba te Kongo oyo eza esika moko nkolo alingi soki nkolo alingaki te alinga kopesa biso ba richesse ya boye te alinga kopesa biso makabo ya boye te na kati ya Kongo oyo tozala kolikia ete Kongo oyo facha kosalela biso eloko moko ekosepelisa bayimboka topamba tozala posa kokima mbangu te tobandaki kosenga makonomi mbangu moko po ete Kabila kende moto amalonga asunga to abonga to atonga Kongo oyo lokola Félix asana posa ya kotonga Kongo oyo boni tokotindika ye mbangu sala eloko boye tokosenga ye to tokoyebisa ye tata ko ikosela biso boye te toza na posa boye tala place boye eloko boye sali boye nde tokomi sikola posa ya kosala bongo ya koloba ete alobaki boye na ba discours ezali kambo liseki te kotia état major na este banani kotia bango kuna epe na este banani pe balukaka kobebisa ngo fe koyeba banani kotia na este tokomi na biso na suka ya masolo na biso ezalaki pona kolamusa bayimboka oyo balingaki balelaki tala ye asalaki bo eza eloko tobandaki komona lokola na télévision eza makambo tobandaki kotala lokola na télévision nde sikoyo tokomi komona sikoyo na miso koyeba Kongo ezobela maladi boye fo kotia kisi boye po ete esilisa bokono wana biso toza na posa ya kosilisa nano insécurité na mboka na biso tomoni po akosisa insécurité na mboka na biso tobanzaki boye bandeko na biso député balongola no likanisi na bango ya kobakisela bango misolo bazwa siko likanisi ya ba policier na ba roulage ya kobakisela bango misolo po bokengie kota to insécurité elongwa na mboka
toza na posa ya koyoka bandeko na biso wewa balelaka te bakainga la sale loko te tala mboka na bino boye ezofingisa mboka bandeko na biso ya ba chauffeur bazomona pasi mikolo nyonso za na raison te bakangie pomba te ba roulage baza na posa ya misolo po bapesa bango eza mike bandeko na biso ba député bosunga biso bolongola makanisi na bino ko bakisela bino mbongo kuna eza wenze na bino te so za na posa mbongo kende koteka ndunda kende koteka solo kende koteka makayabu tomona ba policier musu basala pa osala politique osala mo ba cop na e ceux qui ozuka parlement na lokola cop bando yiba bando leksa ba dossier mabe osala mboka musala te to sala posa bosela biso musala lolenge sengeli bosunga biso bobunda bolobela biso ete ba mampinga na biso ba matira bango misolo ba roulage ba bakisela bango misolo po ete basala musala la ndenge sengeli basa bato moko ya kotia bango esika bien soko kena bakana bandela lisusu baka ekomi ba place moko ya référence ya salité ya bakuluna insécurité pona nini misolo ezate mbato akolobela bango bazate mais kaka moto moko na botiki ye asa so de mouton yo na cha gratuité yo na terre banzela azongisa ba miba mais siko bino pe musala bino eza nini na banza tokoluka to bando solo la ba mikolo ebele boy ceux qui peut boza likanisi ne bande komo ba komela kinga na ndeko na biso Augustin Kibasa Maliba toko banda ko bomba ka ba bosoto bato te soki musala okende kitoko te ndeko Augustin Kibasa Maliba bongisa musala na yo bande ko la biso orange bazoyi ba biso ba crédit soki okoti soki na ba biloko na bango ko okota te soko cheka crédit ba yibi ndeko Kibasa Maliba asunga biso asunga mboka po kolandela ba société wana mingi Orange Vodacom bandeko bazolela asunga biso penza pa mpamba te totiaki eliki ete bango bayebi kolela la biso nde bakosala biso musala mai kokamwa na bango wana bakomi kotika kaka ye moko asalaka musala ekomi kosala biso deja ko banki tokomi na biso na suka ya masolo na biso ya tindika bosolo ezaka nde bosolo soki ata ministre ata nani asali mabe soki eza bosolo kofinga nde mabe me tokoloba kaka bosolo pamba te moto abongisa musala na ye kende kitoko topesi matondo mingi na Rifin Kisombe azali mokambi ya tindika television na Papi Keli biyumbu yo azali sima ya kamera bandeko nyonso balandi ya tindika bosolo na pesi bino pe mbote na payo bozwami na payo bokolanda libanda ya mboka to na kati ya mboka Janet Kashila na pesi yo pe matondo mingi pamba te yo pe oza mulandi munene ya tindika television Mike Luzola dio tokutani penza mbala sima